Voilà, bien-aimés dans la foi, nous sommes là par la grâce de Dieu. Nzambo yaza malamu ndenge na yebisaka mama ke nzambe aza bien. Soki toza na bomoi eza pona ngolu pe mawa na ye. Eza pona bolingo na ye. Nzambe malamu, nzambe mosantu, nzambo ya tondisami na nguya, nzambo yaza na makoki nyonso, yenda apesi biso lisu privilège ya koyeba kokutana na pokwa lelo autour de sa parole. Que le nom de Dieu soit loué et exalté. Bien-aimés, nous sommes toujours dans Ils sont déjà. Azolumba solo. Alumbi déjà solo akopola, sola mabe. Aza déjà décomposé. Nini yango ya malonga ekobima lisusu kuna. Temo yo tobandaki yango depuis le 6 avril. Tolandi yango na la ménagère chaque matin pe chaque soir na 17h. Je crois que maman moko apambolami. Je crois que maman moko azwi ya motuya. Je crois que maman moko a se retrouvé. Ndeko moko azwi pe ya motuya oyo ye moko akanaki te. Tolobeli ebele. Selon badon, selon bagrâce oyo nzambe asopi na moko kati na corps de Christ. Personnellement, je bénis le Seigneur et je bénis le Saint-Esprit qui a voulu que ces choses se passent de cette manière pour nous édifier moi aussi, topé la femme. Ils sont déjà. Et na nyonso elobami lelo nasimbami pona koya kofungola lisusu thème oyo na exemple moko na kati na Biblia. Kozwa exemple na biso na livre ya Job. Tope ndeko Job, tope papa Job. Oyo azalaki prédécesseur na biso. Avant biso tozala, ye azalaki déjà. Avivaki vie chrétienne na ye, azalaki mwana na nzambe, ayebaki nzambe, pe atingamaki na nzambe. Toyebi histoire ya Job. Mais par rapport ya thème na biso, na histoire ya Job, ndenge toyebeli yango, pourquoi kaka Job na pokwa lelo? Pourquoi kaka ye? Pourquoi kaka Job? Ngana simbami na lisolo ya Lazare. Na Biblia, exemple ezali ebele. Mais na simbami na histoire ya Job, selon Molimo Santu, ndenga memelinga na kati na thème oyo. Nalobi toza na kati na livre ya Job na chapitre 2, tozozwa verset 6, kino na verset 10. Job 2, 6 à 10. Soki totangi passage oyo, Bible ezotalisa biso ndenge Satana akendaki kosenga Job permission na nzambe pour que aya kobebisa to pe aya kosasa bomoi ya ndeko na biso Job. Sima ya lisolo ya Satana na nzambe. Parce que pona koloba tout simplement que Satana azana makasi ya kosimba mwana na nzambe te. Ennemi le diable. Nyoka le serpent azana makoki ya kosimba mwana na nzambe te. Soki totangi c'est parce que tant na biso tozo salela temps. Mais soki tobandi na chapitre 2 oyo ne bandeli nango, tokomona ndenge nini lisolo ezalaki ya nyoka na créateur na tata na biso. Nyoka ke kokuta tata azo siege na ba ange na ye. Ndenga tindaka bango lokwa momesano awa na mokili. Ba memela biso wa bénédiction
baya kotala ndenge nini tozo vivre bazonga bakende kopesa tata nzambe rapport na moko na biso esalemi mpe ke na rencontre wana Satan lokola azalaka na ye na soni te na somo mpe ya nzambe te aza deja puni pour la vie nga na yo tokoyambola nzambe akolimbisa biso me Satan aza lisu na ta ya koyambola te me tala na niveau na ye wana na identité na ye par rapport a nzambe asali audace ya kopusana esika nzambe avandaki nzambe atuni ye yo wutu wapi kasi nazalaki na nga na mokili te nazalaki na nga mpe omoni mosali nzambe atuni Satana omoni mosali na nga Job abi wi namoni ye aza na ye na reproche te ça veut dire aza na ye na mbeba te na Job péché eza te lisumu songolo eza te tala kaka Satana mutu mabe akende kotémoigne liboso na nzambe ke Job aza na reproche te moto aboye lokola Job nde Satana akei ayebisi atuni nzambe eske okoki kopermettre ngai nakende kosimba vie ya Job ça veut dire nakende kobebisa pomo ya Job parce que Job azalaki mozwi Job azalaki na mwasi na bana na ye atuni alobi atuni nzambe azosenga permission epa nzambe est-ce qu'on permettre nga nakende kotoucher vie ya Job parce que Satana yebaki le malin ce n'est pas en vain que nzambe azobenga ye le malin Bible ezobenge le malin oui ça veut dire mutu mayele yakanisa ta mutu mayele nzoka nde bolole okoko permettre nga nakende kobebisa vie na ye parce que ayebaki ke soki nzambe a permettre lokola ye moko akoka kokweyisa Job na mbeba te mais soki nzambe créateur ya Job a permettre ye ke simba bomo ya Job akozwa accès ya kodétruire tobosana te Jean 10:10 le voleur le diable, l'ennemi, le malin, le serpent vient dans la vie de l'homme pour égorger, détruire et tuer. Tala makami satu, Satana nyoka, ayaka nango kosala na vie ya moto. Nzambe connaissant bien, mayele mabe, oye zalaki sima ya dikoshi ya le malin, le serpent, le diable, l'ennemi, Nzambe alobina ye, simba nyonso kasi kosimba bomoi na ye te yango tomonaka na histoire ya Job malin akei Job abungisa bozwi na ye nyonso parce que azalaki mopambolami na nzambe sur le plan financier azalaki na lofranga azalaki na lomeya na ye c'était un homme riche un homme béni par l'Éternel. Talaka soki nzamba pamboli. Richesse wana batu nyonso bakolobela yango. Alléluia. Sima ya Satana koyiba kokweyisa koyiba bozwi nyonso ya Job. Satana akei bana nyonso ya Job. Nazopesa yango en grande ligne histoire ya Job. Le même jour bana nyonso ya Job bakufi. Sima na nyonso wana Job ye moko a perdre santé na ye. Azwi bapota ya ulcère kobanda na moto kino na manzaka makolo. Tala kaka yo zalaki mozwi moto ya mbongo oyebanaki na mboka na yo kozalaka mozwi. Mbala moko bambani na mabele makolo nyonso mibale likolo baninga babamba na kata lokolo moko okwei na lokolo moko mosusu etekali ya kotelema pour que obundana otelema ozwa position debout parce que la marche continue mais Job abambanaki
makolo nyonso mibale likolo akotelema ndenge nini. Bandeko na pasi wana na minyoko wana aperdre bana ne nyonso. Esengo ya vitala kaka. Yo ozalaki na bozwi, ozalaki na bana pe d'un certain âge. Na mwasi. Operdre bozwi ya matériel, operdre na bozwi oyo nzambe alobike bana bazali héritage. Oyo ye moko nzambe alola azopesa na ba couple. A perdre bango nyonso le même jour. Pasi nini Job akokaki kozala nango? Minyoko nini Job akokaki koyoka na bomoi na ye na nzoto na ye en tant que humain akokaki kozala neta nini? Et soki wana te, soki tomeki un peu koanalyser, tokomona ke bobola ya Job tango Bible ezoloba qu'il avait tout perdu, ça veut dire qu'akomaki kozanga na mai ya komela. Akokaki kozanga na mbala ya sukali. Akokaki kozanga na mwa lipa. Okosomba lipa ndenge nini? Okende pe na bilanga moto te, okende opikola na moyibi, parce que yazalaki honnête liboso ya Nzambe. Azalaki fidèle liboso na Nzambe. Azalaki na reproche moko te pa na Nzambe. Ça veut dire que mayele mabepe ekokaki koyela yete po akende koyiba. Azalaki pe na courage ya kokende na balabala te lolombo pesanga kabelanga sopeka. Mandimaki situation wana. Parce que yebaki ke nyonso yazalaki nango Nzambe muto apesaki ye. Ezalaki ne effort ne personnalité. Ce qui fait que na tango tozotanga na passage na biso touti koloba awa Job aye kobela ulcère. Ulcère eza bapota moko ya mabe ebomaka. Bible lobi ke bandi ye na mutu kino na songe ya manzaka bandeko na ngai. Pota eza eloko moko ya mabe na nzoto. Pota okoyoka motema nyonso ekomi yo moto douleur ya pota. Ça veut dire que dans la moto il y a Job, il n'y avait plus de cheveux. Il n'y en avait plus. Parce que balobi pote bandaki na moto kino na manzaka makolo. Ça veut dire que Job ne portait plus d'habits. Ce qui n'a meki ko sala analyse. Na ba pota ya ulcère. Okola te lamba ndenge nini. Ça veut dire que malamu kutozala na mutu pembeni ape pakaye mu pepe. Pour ça la nete za ko atténuer moi te me ba douleur wana ya pota. Mais est-ce qu'à ce côté il avait quelqu'un ya ko sunga ye atana ko pepaye na mo pepe? Je ne crois pas. Mais malgré pas wana Job azalaki intègre. Voire même que moi Sinaye, la personne la plus proche qu'avait Job, parce qu'elle n'avait plus d'enfants, la personne la plus proche qu'il avait, qui lui restait dans sa vie, c'était sa femme. Ezalaki ka moi Sinaye. Moi Sina moment na ya pasi, moi Salobi na mobali yo na eta oyo za nango. Otikali kaka ferme n'intégrité na yo. Otikali kaka sembo. Na bolingo ya Nzambe, na kolinga Nzambe, na modelo yo zali. Ozonyo kwama. Malamu kutu, o modiri Nzambe, bongo yo okufa. Hey! Pandeko nangai. Job abaluki atali mwasi na ya lobi yo zolo balokola bolole. Olobi nini? Nyonso biso tozozwa epa na Nzambe ezali malamu. Et tokozwa pe mabe. Ça veut dire que nyonso tozwaki, nyonso tozalaki nango ezalaki malamu
kowute pa na nzambe. Pe ekoyela biso pe mabe, epa nzambe, malamu ekoya, mabe pe ekoya. E na nyonso wana, Bible lobi ke Job atikalaki kosumuka te na balèvre na ye. Ça veut dire que na munoko ya Job, lisumu etikalaki kobima te. Hey! O mutu ya modèle nini? Oyo mutu ya modèle nini? Lorsque nous parlons de les plaies d'ulcère, eza ba pota moko to tunata bandeko yo basalaka na bopito ba infirmière to tunata bango ba oyo basungaka bandeko yo bazikaka bazwaka ba pota ya moto aziki na moto de la tête aux pieds batu mingi bakufaka na pota etumbaka pota ebomaka pota ebimisaka mai etangisaka mai. Ça veut dire que nzoto ya Job ezala ekomaki nzoto avandi boye mai ezotanga. Peut-être soki azalaki na elamba afinikaki kaka ba parti intime na ye. Na yebi pete na modèle ni nakokaki kofinika yango Bible elobeli yango te. Pour te comprendre douleur Job azalaki nango. Ça veut dire que Job azalaki déjà ya kokufa. Malgré qu'azalaki na maloba na monoko. Job azalaki déjà ya kokufa malgré qu'il parlait. Malgré qu'il bougeait. Malgré qu'il continuait à aimer Dieu, même dans sa mort, cet homme Job, je l'ai dit, parce que tant que douleur est dans ma case, ça veut dire que mouton ça koufi, attends qu'on se défendre te. Ako kende ko ton hôpital ndengene ne parce que les suna makoki te. Akende ko lukata bataboko ko babambaye ba makasa misusu pe ka usaka ba pota. Ako kende koluka batu wana ndenge nini pas zalaki na ye lisusu ne lokote tout sans se payant. Job a vu de ses yeux la mort venir, la mort s'approcher de lui. Mais Job a continué à craindre Dieu. Atalaki même moi so azaki pembeni na yete. Abengaki mwasi na ye bolole insensé. Olobi nini? Obosani ke nyonso tozalaki nango nzambe mutapesaki biso. E na nzambe pe tokozwa ya mabe. Nous recevons de Dieu le bien et nous ne recevrions pas aussi le mal. En tout cela, Job ne pécha point par ses lèvres. Bandeko Job abotaki solo, bapote lumbaka solo. Moto aza na bomoi, Lazare lumbaki solo, parce que ya kendeki déjà na séjour de mort. Mais Job alumba solo, awa na mokili, na se na mokili na nzambe, Job alumba solo. Maman, ce genre de vie peuvent aussi nous arriver. Souvent, to salaka illusion biso bana na nzambe. Souvent, to kanisaka soki naza mondimi na ye pa na nzambe pasi na ngai esili. Vina nge kodala kaka alléluia amen. Vina nge kodala kaka alléluia amen. Monyoko ata moko ekokomela nga te. Mwana na nga te, mobali na nga te, na famille biologique na nga te, na belle famille te, na entourage na nga te. Pene na nga pase kokoma te, ponga na za mwana na nzambe. Na poko lelo na lingaki un peu, tokene na bozindo, il y a parole de Dieu. La vie chrétienne n'est pas une vie de masse.
Et c'est quand on dit alléluia, amen, alléluia, amen, Dieu est bon, alléluia, amen. Oui, Dieu est bon, Dieu est bon. C'est pourquoi quelque part il dit toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Alléluia, amen. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Mais en moi, je me suis toujours dit, pasi eza pona batu mususu pona ngate. Ngande bisengo na bisengo. Pasi pona bango. Ser wana l'église asali accident mortel. Ser wana abelisi mwana. Ndeko mama wana mwana aboti mwana ngwazo tambola te. Balobi ki aza koka. Mwana telemi atikala ko tambola te, me ba déclarer ye koka. Ba déclarer ye infirme. Abotami ndenge wana. Me ndeko wana biso na ye toza na église moko. Ye likambo wana ekomeli ye. Yo lobi te wana bango. Ngai te. Bandeko nanga. Dans la parole de Dieu, nous devons connaître la vérité pour que la vérité nous affranchisse. Et cette vérité, c'est Jésus. C'est Jésus qui nous parle de Job ce soir. Job alumba solo. Job alumba solo. Je ne sais pas. Ceux qui ba connaissance, il y a ba connaissance na ye. Bazala qui s'approche ba voisin na ye. Mais dans le livre, il y a Job qui a 40 chapitres. Toyoka ke ba camarade na ye ba utaka mosika. Tango bayoki sango ya pasi ya Job, baye kotala ye. Mais Bible lobinin, ses amis n'étaient pas en mesure ya kopesa Job camarade na bango satisfaction. Ndenge bayelaki, ndenge babimaka, batika Job na eta wana. Na eta ya pasi ya kolumba solo, pota ezalaka zeyi. Mama soko kangi motema te, soki moto wana aza ya yo te, soko aza na bolingo ya moto wana te, okovanda place ya moto aza na bapota ya modèle ya Job te. C'est là où j'ai dit que na modèle à passe ya modèle wana, Job azalaki déjà mokufi, il sentait déjà, lui-même ne savait pas quoi faire. Mais ce que Job savait, qu'il y avait un Dieu au ciel. Et zana nzambe moko na likolo, oyo nga na ndimela. Aza capable ya kokausha bapota na ngai, pe ya restituer ngai, nyonso na perdre. Ata Bible elobi yango te. Nalingi na souligner na poko lelo pona kolobake, rien ne peut nous arriver sans que le bon Dieu en soit l'auteur. Et loko moko te koyi kokomelo mama. Et loko moko te koyi kokomela biso na vie, na mabala na biso, na ndako ya baparent, tant que sans que Nzambe ayeba yango. Ya Nzambe, même na sa pongi, tango moyini azoya pona kosalo mabe, Dieu voit, il ne dort ni ne sommeille. Il est au contrôle de ses bien-aimés. Mais il permet que cela nous arrive. Ndenga permetaki que Job, un homme intègre à Dieu, oya salane le sumute, ma permettre que Satana aya ko détruire vie na ye. Nzamba pekisika ka Satana ke ko simba motema na yete. Parce que ça, c'est un domaine réservé à Dieu lui-même. Le cœur de l'homme, c'est la présence divine de Dieu dans l'homme. Ce qui nous a longoli kakape mawana, muto akomi bembe. Yangona ta muto akati minute na minute na moment oyo. Une minute après ba bengi bembe. Et sili, asa li sou motote. Ma soeur, je veux que tu comprennes que nyonso ezo comme la biso, Nzamba zo permettre ango. Lelo tolumbi solo, na ba domaine ebele. Osali no mutu problème te, me mutu wana yini yo. Akomi koloba wana pe mwasi solo, ayebi ko sukola te. Nyonso na kaka po yini yo.
abambi yo kombo mwasi solo. Et pourtant zalaka no propre. Ya yini yo kaka. Amoni nzamba pamboli yo ayoki motema mabe. Abambi yo kombo. Wana pe moto mwasi nzoto. Tala yenenga zali. On dira liaka te. Non mama. Soko za nzoto mikie. Komona no pasite. Yebisa bato ke. Nga nazali ndenge tata na nga nzambe. Azali. Parce que nzamba lobi boye. Il a créé l'homme à son image et à sa ressemblance. Ce qui nga na nzoto mikie. Ça veut dire que nzambe nanga. Azandenge nga naza. Pourquoi nga na okendo sala nango souci? Pourquoi nga na okende kominyokola? Lelo basi bakomi kokende kobaka biloko na sima pour que nzoto efongwama baya santé. Ba mama tozoluka nini tozokende wapi? Soki na nzoto minene nga pene tikala na monene nanga po nzambe nanga aza bongo. C'est ce que la parole nous dit. Nga naza ndenge nzambe nanga aza. Eh, na mutoza kale na suki ebelete. Et je suis comme mon père. Je ressemble à mon père. C'est une fierté. Tango mwana tele. Bato batele. Eh, c'est là. Tu ressembles à mon ami Joseph. Oui, je suis l'ami de Joseph, la fille de Joseph. Oh, Joseph, c'est ton père. Oui, c'est mon père. C'est une fierté. Tango mwana zwaka, papa na ye. Job atikala intègre. Mama, ezali kama na tango yozo wangana papa na yo nzambe. A cause ya pasi songolo, oniye nzambe. Olobi ke non, na ligi nanga lisute. Tango nazalaki nanga na mokili nazalaki bien. Bali bazako landangai, nazako zanga mbongo te. Nazalaki bien. Mais maman, omisombe liliwa. Tango zo tindika bana na yo, ke ngai, tango nazalaki jeune fille, na sombelaka deja ba parents nanga, ndako, balongwaki ba locataire, bazalaki na mwa ndako moko, tozalaki na ndako moko ya chambre salon. Biso nyonso bana na salon, na basi na mibali, ba parents na biso nde na chambre. Maman, ça ce n'est pas une vie, ya otinda mwana no akende kotia moto. Tango wana yo salaki yango po yebaki no nzambe te. Mais lelo yo yebi nzambe. Mema bana na yo na bonzambe. Mema bana na yo na nzela ya lobiko. Oyo ezali Yesu Kristu. Lakisa bana nzela ya lobiko ya bonzambe. Job était resté intègre. Malgré pasi. Lufranga esili. Bana nyonso bakufi. Mwasi alobi nini. Modire nzambe, lakela nzambe mabe, comme ça, yo kufa. Est-ce que moto azana makoki ya kolakela nzambe mabe? Tango moto alakeli nzambe mabe, ça veut dire kami lakeli ye moko mabe. Nzambe ko ozana droit ya kolakela nzambe mabe te, na nini? Asali mabe po akeli yo. Asali mabe po apesi yo libala. Asali yo mabe po akeli yo mwasi. Asali yo mabe parce que mobali noza quelque part. Azo zelisa yo ozela tan na ye. Oye ko la patience na vie. Pe oye ko la persévérance. Pour que tango lipamboli na yo kokweya. Na âge ya 100 ans. Na âge ya 1000 ans. Ba yoki que Joséphine a bali. Maman, ça sera pour la gloire de Dieu. Jean 11:40, balobina Marthe, nzambe Yesu azoyebisa ye avec autorité. Marthe, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Maman, dans ton problème, Dieu met le temps parce qu'à l'ingyo kola, ozala na confiance totale et panaye. Oye ko la persévérance, pe oye ko la patience. Lelo tozomona na mokili moto nyonso motema luku. Na silisi classe lelo, na zo musala lelo, na somba voiture lelo, na somba ndaku lelo, comme ça bato ba yeba. Nani nga nazali, yo na nani? Yo na nani? Ozo wela pe nini?
po kende wapi. Mama, posa ya nzambe ezali ke tovanda na se na makolo na ye. Toyekola maloba na ye, tozwa connaissance. Na nsima ya kozwa connaissance, nzambe akoyeba komimonisa po ayebi ke asemomala. Nyonso biso tokozala nango ekozala pona lokumu na ye. Parce que dans la vie, il y a deux choses. La première des choses, c'est la part de Dieu. Dieu agit dans l'homme. La deuxième des choses, c'est la part de l'homme. L'homme doit aussi jouer son rôle pour rendre gloire et pas Nzambe. Ce qui Nzambe yebi ke kino lelo, yona no komi na niveau, ya ko reconnaître que yenda ko sala, yenda zo sala vina yo, po yo tonda ye, po yo o adore ye, po yo remercier ye, po yo louer ye, po yo tatola ye ke yende Nzambe. Nyonso naza nango e wuti epai na ye ndenge Joba wuti koloba awa. Soki na tokomi na niveau wana te, Nzambe aza Père Noël te, azali pe mwana ya bitinda na biso te, to pe mwana musala na biso te. Tata salelanga boy, tata salelanga boy, so peka tina Nzambe. Respect ya Nzambe eza wapi na vie ya mwasi. Où est le comment? Où est le respect de Dieu dans la vie de la femme? Moi si ya lelo zaka na facilité prière ya moi sa lelo Nzambe pe sangai Nzambe na bali Nzambe bali sangai si makobota Nzambe pe sanga ndaku na vanda na bana Nzambe pe sanga mbongo. Jamais moi si azwa temps ya kovanda ko adorer Nzambe. Reconnaître nanu bola mwata moko Nzamba sali. Job intégrité na ye. Même na kati ya douleur, il a reconnu que nyonso toza nango Nzambe nda pesi biso. Ça ne vient pas de l'homme, mais c'est Dieu qui nous a donné. Reconnaître d'abord, même ya mukie oyo Nzamba pesi yo. Et kaka lelo zui na minute oyo landa 10 minutes belé 30 minutes kutute 10 minutes belé au changer forme ya demande. Non mes sœurs, ce n'est pas ça la marche chrétienne, ce n'est pas ça l'amour de Dieu. Ils sont déjà yo mokondo zolinga vina yo elumba solo parce que zo yeba na yo ba norme ya Nzambe te et sengolo tambola selon volonté ya Nzambe. Selon maloba na Nzambe, ndenge Nzambe lobi, soki yo se soumettre, Nzambe akotelema ma sœur, akotelema, akoya kolongolo mai na miso, akoya kolongola yo pinzoli, akoya kosukola yo, akozongisa yo à l'origine. Bato balobi onuneli nini, okamati susi ya vie, olati. Souci est là tinzoto. Mais comment veux-tu? Batuba mona présence ya Nzambe na kat na bomo na yo. Yo zolo bakoza mwana na Nzambe. Molati souci. Tu as vieilli avant le temps. Batuba okumisa Nzambe na yo ndenge nini. Job na kat na douleur, il était resté intègre au Créateur. Il était resté fidèle. Il avait confiance en Dieu et il espérait toujours en Dieu. Malgré potane solo, malgré qu'a commis nzote boti mai komi kotangisa mai, malgré que pota wana ekoma ka soki rouge, koma ka ba rouge moko boye, on dirait nyama. Un animal balongoli poso, ndenge poso, balongola ka poso na animal. Comme ça baba ndako kata misuni, baba ndako teka batu balia. Ezalaka mwa couleur moko boye. Mona shiko nzoto ya mutu na modèle wana. Mais Job atikalaki intègre. Nsolo ya zeyi, Job azalaki intègre. Pota epesaka posa ya kosanza muto akoka kutuko pusa na pembeni na yote ekomi kele. Malgré nyonso wana Job atikalaki intègre. Mais yoka likambo ya kokamwa
Ce qui tokeka na même livre, oui, na kati na Bible, na livre toujours il y a Job. Cette fois-ci, na chapitre 19, verset 25 à 26. Que nous dit la parole de Dieu? Que nous dit la parole de Dieu dans Job 19, 25 à 26? Bible lobby, je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier. Alléluia. Maintenant, c'est Job qui parle. Toujours dans la même souffrance, dans la même douleur. N'attitude kaka moko wana ya fidélité na ye, Job afungoli munoko abandi ko s'exprimer. Alobi, na yebi ke mosikoli na ngai, na yebi ke nzambe na nga aza na bomoi, pe akotelema moto asuka. Ça veut dire que, na kati na situation na ngai, mokili elemba minga, mwasi alemba ninga, baninga bakokinga te, ba voisin na parlons kutu te, e komi kaka, oyebi sango e komi li Job te, bakotane bango na nzela. Oyebi, tu connais tu peux te rappeler de ce riche-là du nom de Job? Oui, oyebi e komi li te, na yoki sango na yete, ça fait longtemps. Sûrement que le monde avait bougé. Son pays avait bougé. Parce que na bamboka nyonso, muto ya zana bourgeois yebanaka. Bakotange na bakombo même na bana bikie. Ba musicien bako yembe ata na nzembo. Bato théâtre bako yoko jouer ata ba théâtre na kombo na ye. Po bango pe balia na sima ya musala bazo sala wana. Sûrement que sango ya Job etambolaki. Mais yango telembisaki Job. Job a eu courage. Alléluia. Là où il y a la présence de Dieu, la présence glorieuse de celui qui nous a créés, le Saint-Esprit fortifie toujours la personne. Le Saint-Esprit vient toujours en aide de la personne. Parce que Nzambe na biso azalaka jamais. Nzambe na biso eshuwakate. Non, Dieu n'est pas un perdant. Non, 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 non. Le Dieu que je sers n'est pas un perdant. Il est toujours gagnant. Alléluia. Le Dieu que je sers n'est pas un perdant, mais il est toujours un gagnant. Il est sorti victorieux à la croix. Job s'élève dans chapitre 19, 25 à 26 pour dire, je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier. En d'autres termes, dans mon cas, dans mon problème, na yebi ke nzambe nangai, azana bomoy, pe akotelema moto asuka. Pona kokata likambo nanga Job. Nazana banzambe mibale te misato te. Na tato laka mibale misato te. Na tato laka nzambe semoko. Le Dieu tout-puissant, le créateur des cieux et de la terre. À côté les mains, il est vivant. À côté les mains, moto asuka. Pona koya kokata likambo nangai. Ma sœur, est-ce que ça peut t'arriver aussi? Yako joie décision dès ce soir. Yako telema. Yako lobake na problème oyangai. Oye lembi singai. Oyo ba peselanga kombo na vie. 1000 ans dans le mariage. Na melicité. Na sopa zemite. Na kumba pezemi ata ya 1 heure te. Est-ce que c'est encore possible? Yo potelema na poko alelo. Olobake mon Rédempteur est vivant comme Job et qu'il se lèvera le dernier. Ma sœur, tatola liloba oyo na poko alelo na kombo na Christ Yesu. Et un miracle va s'opérer dans ta vie au nom de Jésus-Christ. Job a continué à lobby. Quand ma peau sera construite et sera détruite, tango nzoto nange kobeba. Alléluia. Nzambe nangaya kotelema. Sima ya nzoto nangai kobeba. Ngaboko na ko contempler Nzambe dans la douleur. Alléluia. Les douleurs atroces. Job azoloba. Tango nzoto nangai ekobeba. Nzambe nanga kotelema. Ça veut dire que pour Job, malgré les douleurs qu'il avait, il était encore en vie.
Il vivait parce qu'il respirait. Il attendait le temps de Dieu pour que le Seigneur opère le miracle. Ma sœur, ne désespère pas pour ton cas. Tu sens déjà, ton histoire sent mauvais. Ne désespère pas. Crois, tiens bon, jusqu'au dernier souffle. Nzambe na yoko telema. Nzamba mamo Christou s'élèvera le dernier pour ton cas. Il te visitera, ma sœur. Alléluia. Le Dieu que je sers, je le connais. Il est le Dieu tout-puissant. Ngana sale la kwa ezana le tout-puissant. Oya benganga na kati ya musala na ye. Oya zo pakolanga à tout le temps. Ndenge na zo servir ye na poko lelo. Oyo na zo bimisa comme onction. Kaka tito silisa. Azo wendre nga lisusu pour samedi prochain. Tokutana lisusu to solo la de sa part. Il est le Dieu tout-puissant. Job alobi, soki nzoto nange baby. Nzambe nanga kotelema. Soki ke poso nangai e baby sami, ça veut dire soki e kufi ngai Job na ko contempler Nzambe. Mama, perdre ya oyeza matériel, mais ya molimo bomba batela. Ya molimo sala nini bomba batela. Ya nzoto oyeza matériel et ça la nango parce que le monde ainsi que tout ce que nous voyons passera. Le monde ainsi que tout ce bien passera, mais la parole de Dieu est éternelle. Dieu balobi, ma matériel est kende nango, me kondima nangai ya Nzambe, kondima nangai, nazo batela kondima nangai, po soki ke nzoto nanga lelo esuki, nzoto nange baby, ça veut dire que nzoto nanga soki poli, soki nzoto nange komi lokola ya Lazare, ngai Job na sala nini, na mona Nzambe pe na banda ko contempler ye. Je contemplerai Dieu. Alléluia. Alléluia. Quelle foi bandeko. Job a vu la mort s'approcher. Mouke. Mais yoka langage ya Job. Yoka langage ya Job. Les sons n'angez allez que toi yeba ko tenir bon. Même lorsque nous sentons mauvais, batouba ki mabiso, même les gens les plus proches, bako ki mabiso, pour perdre matériel. Batouba ko ki mon ma sœur. Ah, ne te fais pas d'illusions. Le monde est fait comme ça. Batouba ko ki mayo. Soko ta matériel te batouba ko ki mayo. Soko balite, batu bako chola yo, bako peso kombo, ndima. Mais notre rédempteur à nous se lèvera les derniers. Soki a telema ki pona Job, ako telema pona yo, ako telema pona nga, ako telema pona biso. Le problème c'est quoi? Restons fermes. Il a dit à Lazare, Jésus, que ngana yebisa ki yo te ke soki yo ndimi, okomona gloire en Nzambe. Bandeko nanga to yoki mingi, to te ya mingi, moi ça yoki mingi, ba témoignage paille, moi ça moni, moi ça yoki Nzambe kolobela ye. Problème est combien wa, to komi na niveau ya une foi solide. Ata to lumbi solo, ata batu bakimi biso, yo zalaka soki mutu akimi yo, osali yango souci, osali yango problème, olati problème na nzoto na yo. Okomi, ngande na bengisa kiete, ngande na kotisaka ye, ngande na pesaka ye mukanda, ngande na salaki. Mama, to salaka bolamu pona Nzambe. Ne regrette pas un bienfait. Mama, ba pesa yo kombo kolumbi solo. Mais ne regrette pas un bienfait. Nzambe na bomoy se lèvera le dernier. Il s'élèvera le dernier pour nous montrer, pour nous talisa sa puissance souveraine. Et il interviendra quand tout espoir humain sera perdu. Tango yomoko komona ko suki, batamo kelipe balobike ba suki, balemba ni yo, ba semeki ba choli yo, ba komi ko yako yebisa yo. Yo vanda waka ozo sisa biloko a mwana na biso. Bota totala. Mama kolela lisute. Yo oyo balobaka ke komba.
yo oyo balobaka babengaka soki baterme nini lokola oboti te balobi osisi biloko mwana na bango mama nzambe akotelema seulement ntango espoir na yo nyonso ekosila ntango okotika kotalela médecin ntango okotika kotalela kitoko no ya nzoto ndenge nzambe akela yo ntango okotika kotalela je ne sais pas qui ton mari ntango okotika kotalela je ne sais pas bomengo na yo komala biso kokabela semeki pour kokanga bango monoko ezala lokola corruption comme ça batika yo vanda kimia na libala non semeki aza moto lokola ye aza moto lokola ngai metalela nzambe je ne dis pas que kokabela semeki te je n'ai pas dit ça kabela semeki po aza semeki na yo ndeko ya mobali na yo eza fami na yo fami ya mobali na yo eza na fami eza fami na yo mpe eza fami ya mobali na yo malgré ke mokili ememaka mpe bamakambo yango na ndenge nango me oyo tozoloba oyo eza verité kabela semeki na yo soki oza na besoin ya mai aza na posa mai pesa ye mai amela soki aza na besoin ya sucre pesa ye sucre soki mwana ne aza na besoin ya bonbon kabela mwana ne bonbon me ya motuya eza nini tia elikia na yo na nzambe lokola Job le seul oyo akokawisa bapota motema na yo lelo tozali baplace tozali oza mpe na mosala malamu me tala sante yango tellement kokamati vi omilatisi problème ya vi yo moko nzambe alobi memela ye mikumba Job n'avait compté qu'à Dieu atiaki elikia na ye kaka na nzambe aesperaki kaka na nzambe mpe nsima ya toutes choses alléluia Job était restauré par Dieu bible ezoloba na biso ke nsima ya pasi nyonso ya Job akufaka te mashari yo mpo kokufa te mpo na problème wana mpo na badifficulté wana mpo na maladi wana mpo na bato baotelemela yo na vie mashari okokufa te mpo yo oza ya nzambe na nkombo na Yesu Job akufaka te malgré basolo malgré bapota wana atikalaki intègre mais so tosilisi mokanda mobimba ya Job tokomona la restauration de Job. La Bible nous dit que Dieu a restauré la vie de Job. Job a récupéré santé. Job a eu encore à avoir des enfants. Job a botaki lisusu bana. Pe Bible lobi bana oyo Job ayaki kobota pour la deuxième fois. Après sa restauration, après sa délivrance, bana kitoko mboka mobimbe lobelaki yango. C'est là où nous viennent les noms de Jemima et consorts. Cayenne, bakombo ya ba Jemima, bakombo ya ba nini, bana ya Job. Bible bengi bango balobi tango Job aboti bana kitoko. Talaka Bible loba bana kitoko. Makamunzamba salaka. La fidélité paye. Mama lumba solo. Mekangama na nzambe. Na yebike na tango apasi. Tango pasi ezali. Yo kangami na nzambe. Bato bako telemela yo. Bako lo batala bolole. Nini yango zolanda kuna. Biso naso to sambela kati. Tu pries combien de fois par jour? Biso balobi bonde la sans cesse. Me bato bako chola yo. Obonde ki na tongot. Maintenant, il est 8 heures. Il est 8 heures. Yo takaka na kati na prière. À 8 heures, tu es toujours dans la prière. Non, mais là, tu exagères. Là, tu exagères. Là, tu exagères. Tu es toujours en prière. Ah, là, tu exagères. Essaye un peu de revoir le programme de tes prières. Batu bako chola yo pozo sambela. Batu bako chola yo pozo sambela. Mais je te dis, ma sœur, persévère. Persévère parce que tu es dans les bons. Job avait persévéré jusqu'à ce qu'il avait vécu la restauration divine de Dieu. Ntamba lobeli bana ya Job. Yo yozole la bana. Yo yozole la libala. Ma sœur,
persévère, salela nzambe, nakati netingia, luka nzambe, salela nzambe, tatola nzambe, nakati na solo wana yo ozolumba, kolemba te, continue na kosalela nzambe, pe yo komona, oyo nzamba koya kosala, po na yo. Mon d'encouragement, po na pokwa ya lelo, ezali eke. Tant que Dieu n'a pas encore dit son dernier mot pour toi, sache que ce n'est pas encore la fin de ta vie. Tango nzambe nana lobili loba suka pona yo te ma sœur, yeba que nana komi suka pona yo te. Yeba que nzambe nana silisi histoire na yo te. Azo continue na kokoma ton histoire. Il agira à son temps comme il avait fait pour Job. Job alobi, mon rédempteur est vivant. Il se lèvera le dernier. Mama, natango batu nyonso balembi yo batiki yo. Natango batu basukoleli yo maboko. Nzambe na yo akoya pona koya ko intervenir. Pona kolakisa bango ke yo za ya nzambe. Akotalisa ke yo za ya nzambe. Oza n'importe qui te. C'est lui ton père. Il t'aime. Il te connaît. Persévère, même lorsque tu sens mauvais. Au monique économie na yo nyonso kweyi, yo zalaki na salaire a malamu, na poisaka boye, vina yo lumbi solo, musale sili, compagnie kweyi en faillite, mama bato bamoni yo solo, okomo zanga, pardon, na lipa ya kopesa bana na tongo, mama persévère, ne lâche pas, Dieu est avec toi. Tout ce qui nous arrive, Dieu voit, il connaît. C'est lui qui avait permis que Satan a que de koningisa bomo ya Job, mais aboma motema na asimba motema na yete. De la même manière qu'il avait défendu l'âme de Job, mon Dieu nous défendra aussi, même lorsque nous sentons mauvais, il nous défendra à son temps et à son heure, parce que ce n'est pas encore fini, il continue à écrire notre histoire et ça sera pour sa gloire. Persévérons, tenons bon, Dieu est fidèle, il est le Tout-Puissant, il va nous justifier comme il avait justifié Job à son temps. Alléluia, alléluia, alléluia. Dieu n'a pas encore fini ton histoire. Personne ne te détournera de la volonté de Dieu. Un message très fort, plein d'espoir et d'encouragement, affirmant que votre vie, malgré les épreuves, malgré les tempêtes, Dieu se lèvera à son temps. Alléluia. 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 Nul n'est comme notre Dieu. Croyons et nous verrons cela s'accomplir.